Mbote, shalom, shalom et peuple de Dieu. Nazali na sango malamu ya kupesa epai ya bandeko nyonso oyo babengami libota na Nzambe. Liboso ya kopesa bino sango malamu oyo, liboso ya kopartager na bino bandeko na ngai to sali nanu libondeli, to pesa Nzambe merci. Seigneur, to pesi yo merci pour tozali malamu tika ete kombo na yo kumisama kombo na ezala lokumu. Zikotika tango oyo mukonzi elingi ngai mwana yo Nzambe tata elingi biso mukonzi ya Nzambe ko partager liloba na yo Nzambe na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso tika ete nkolo oyo nyonso tokosila kosulula ya Nzambe ezala oyo ekoyoka bango pe kofanda na mitema na bango pe ya Nzambe mukonzi oyo ekosunga bango pe ekopesa bango so implice na bomoi na bango. Tigete ya Nzambe ozala na biso na ebandeli pe suka ozala na biso lokola alpha pe ozala na biso lokola omega nyonso ezala pona lokumu na yo na kombo na yo mukonzi nde biso baso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Mbote peuple de Dieu. Nakanisi biso baso tofungoli na mukanda na Luka. Tofungoli na mukanda na Luka tukobanda na Luka. Tofungoli na mukanda na Luka 18. Tubandi yango na 9 kino tukosukisa na 14. Tutangi na kombo na Kolosi Masia. Lisapo ya Farize na mufuti simpaku. Mukolo moko Yesu apesi toli na batu oyo bakanisaka te bazali batu malamu na misu ya Nzambe mpe bamonelaka batu mosusu. Abetili bango lisapo oyo. Batu mibale bakendeki na ndaku ya Nzambe pona kosambela. Moko azalaki Farize, mosusu mufuti simpaku. Farize akei kotelema na misu ya batu nyonso. Pe asambeli boye na motema. Nzambe, napesi yo merci po nazali lokola batu mosusu te. Bango bazali bamiyibi batu ya mobulu mpe ya kindumba. Nazali mpe lokola mufuti simpaku oyo kuna te. Na poso moko na milalisaka nzala mikolo mibale mpe na biloko nyonso nazwaka na longolelaka yo eteni moko na kati ya biteni zomi. Mufuti simpaku atikalaki na sima ya batu nyonso mpe amekaki kutu kotala na likolo te. Kasi azalaki kobeta tolo pona mawa alobi. Nzambe, yokela ngai mawa. Nazali mutu ya masumu. Yesu abakisi boye. Nalobi na bino mufuti simpaku tangu azongaki na ndaku na ye asi akomaki mutu malamu na misu ya Nzambe. Kasi Farize te. Pamba te mutu nyonso oyo amikumisaka Nzambe akitisaka ye. Pe oyo nyonso amikitisaka Nzambe akumisaka ye. Alléluia, peuple de Dieu. Bandeko na ngai ya bolingo, bandeko na ngai libota na Nzambe. Tozali na ba information ya kopesa bino nyonso bandeko na biso bozali kolanda biso. Nakanisi biso nyonso toyoki ndenge makomi esili koloba na biso. Toyoki ndenge litangi oyo esili ngai kotanga. Awa na Biblia tozomona Kolosi Masia ye apesaki toli epai na batu. Na tango wana Kolosi Masia apesaki toli epai na batu. Mais lelo toli oyo nkolo apesaki lelo toli oyo nkolo lelo azopesa toli oyo epai na ngai na yo ndeko. Epai na ngai na yo ndeko biso ba oyo tozali ko vivre lelo na monde na biso oyo ya lelo. Toli oyo Kolosi Masia azopesa ngo epai na biso. Azopesa ngo epai na ngai na yo ndeko. To epai na ngai na bino bandeko na ngai. Bino nyonso bozali kolanda biso na ba information oyo. Awa na mokili toyoka ba information ya ndenge na ndenge. Mais ba information nyonso te
yango nde mutu eza malamu epai na Nzambe. To ba information nyonso te yango nde ebongisaka mutu. Mais ba information mosusu ebongisaka mutu te. Ba information mosusu nde eyeselaka bato kutu mobulu kati na ba foyer. To kati na vie ya mutu. Kasi information oyo malamu oyo Nzambe tata atindelaki biso yango oyo ngana azopesa bino. Ba information ya liloba ya Nzambe. Ba information ya bokonzi ya likolo ya koyeba nini oyo Nzambe azoloba, nini oyo Nzambe alingi. Ba information oyo ya koyeba eza yango oyo ndenge lelo tukoyekola concernant pour na toli. Toye pour na toli temi na biso ezali ete mikitisa Nzambe atombola yo. Wana ndeza temi na biso. Temi ya lisolo oyo, temi ya toli oyo nazo kolobela. Temi nango ezali ete mikitisa Nzambe atombola yo. Temi na biso yango wana. Awa tozomona ete Koliosi Masiya apesaki bato toli. Po alobaki ete mukolo moko Yesu apesi toli na bato oyo bakanisaka te bazali bato malamu na misu ya Nzambe pe bamonelaka bato mosusu. Mukolo moko Koliosi Masiya apesaki toli epai na bato oyo bakanisaka ete baza bato malamu na misu ya Nzambe. Mekati na bango bato wana baza na bizaleli oyo komonela bato mosusu. Baza na bizaleli oyo komona bato mosusu pamba. Azomona bato mosusu baza pamba. Bato mosusu baza na eloko te. Bato mosusu baza zero kaka ye kaka. Bizaleli wana yango Koliosi Masiya apesaki toli. Toli wana Nkolo apesaki ezali toli wana ezali mpona ngai na yo ndeko. Po toyoka toli wana po tozwa lolenge ya malamu. Lolenge oyo eseplisaka Nzambe. Awa na Biblia tozotala ete Biblia ezobisa biso ete bato mibale bakendaki na ndako ya Nzambe mpona kobondela Nzambe. Moko azalaki Farisé, mosusu azalaki mofutisi mpako. Farisé akendaki liboso ya bato nyonso mpona kobondela Nzambe. Ya abondelaki lolenge nini? Farisé abondelaki Nzambe napesi yo merci. Ndenge nazali lokola bato mosusu te. Bango bamiyibi. Bato na mobulu pe ya kindumba. Pe ndenge nazali lokola mofutisi mpako oyo kuna te. Na poso moko na milalisaka nzala mbala mibale. Pe nalongolelaka yo moko ya eteni na zomi. Toloba lokoki na biloko na nga nyonso oyo nazwaka napesaka yo 10. Nzambe na ngai napesaka yo 10. Onizaki libondeli ya Farisé. Kasi toyoka libondeli ya mofutisi mpako. Mofutisi mpako pe akendeki pe kobondela. Liloba na Nzambe lobi boye ete mofutisi mpako alingaki kutu kotala kutu na likolo te. Kasi mofutisi mpako azalaki kobeta tolo na mawa. Mofutisi mpako alobaki ete Nzambe yokela ngai mawa. Ngai mutu ya masumu. Liloba na Nzambe lobi na biso ete avant mofutisi mpako akoma na ndako na ye. Avant akoma na ndako na ye na nzela kaka wana ntango yaza okende ye akomaki deja mutu malamu. Ndenge liloba na Nzambe zoloba na biso ndenge Nkolo Yesu Masiya azoloba ete avant akoma na ndako na ye akomaki deja nani mutu malamu na misu ya Nzambe. Kasi Farisé te. Po liloba na Nzambe lobi ete mutu oyo akumikitisa Nzambe akotombola ye. Me mutu oyo akumitombolaka Nzambe asaka nini? Akokitisaka ye.
totali na Biblia awa libondeli ya mofuti libondeli ya Farisé ezali libondeli moko ya komikumisa. Farisé azali komikumisa ye moko. Pe libondeli oyo azali kosala libondeli oyo azali kosala ezalaki pena libondeli ezalaki na libondeli oyo azali kosala azalaki maloba ya azalaki kokoloba na monoko na ye ezalaki pena lolenge te ke ye azalaki po azalaki komikumisa ye moko pe azalaki koakize bato mosusu ndenge akizaki mofutisi mpako oyo azalaki penepene na ye akizaki ye. Kasi libondeli ya mofutisi mpako ezalaki ndenge nini? Libondeli ya mofutisi mpako ezalaki ete Nzambe yokela ngai mawa nazali mutu ya nani? Mutu ya masumu. Yango wana ete loba Nzambe limeso ete avant akoma na ndako na ye avant akoma na ndako na ye ndenge Kolosi Masiya azoloba na biso ete mofutisi mpako avant akoma na ndako na ye akomaki deja mutu malamu na miso ya nani? Na miso ya Nzambe. Po loba Nzambe limeso biso ete mutu nyonso oyo amikumisaka Nzambe akitisaka ye. Kasi mutu nyonso oyo amikitisaka Nzambe akumisaka ye. Alléluia bandeko na ngai libota na Nzambe. Soki tozali komikumisa eza malamu liloba na Nzambe elobi na biso liloba na Nzambe conseiller biso. Soki tozali komikumisa eza malamu tomikumisa kati na nkolo. Mutu oyo liloba na Nzambe ezoba na biso ete mutu oyo akomikumisa mutu oyo akomikumisaka amikumisa kati na nkolo, amikumisa kati na Nzambe. Te Nzambe azali na ye Nzambe azali na ye elongo, ye azali elongo na Nzambe. Mutu lolenge wana ndimda akomikumisa. Me mutu oyo azali komikumisa na pamba, oyo Nzambe azali na ye, oyo azali komikumisa na pamba. Nzambe azali na ye elongo te, pe ye azali na Nzambe elongo te, me azali komikumisa. Komikumisa wana ezali komikumisa moko ya pamba. Ndenge tomoni na Biblia, ndenge tozali komona pe koyoka ndenge Farisé azali komikumisa ye moko. Pe azali kokize kutu bandeko mosusu, azali kokize bandeko mosusu. Ozomona ngo libondeli o Farisé asalaki bomoni ke Nzambe andimaki libondeli ya Farisé te mpona nini? Po libondeli na ye wana ezalaki libondeli moko ya orgueil, libondeli moko ya komikumisa, azomikumisa na pamba. Po maloba oyo azoloba azali lolenge wana te, maloba oyo azoloba asalelaka maloba wana te. Munoko na ye azoloba maloba me motema esalelaka ngo te. Libondeli wana ezalaki libondeli ya pamba. Yango Nzambe andimaki pe libondeli wana te. Me mofutisi mpako oyo abondelaki Nzambe na busolo, oyo alobaki ete Nzambe yokela ngai mawa nazali nani? Nazali mutu na masumu. Yango bomoni peke Nzambe liba Nzambe libi ete Kolosi Masiya azoloba ete avant mofutisi mpako akoma na ndako na ye akomaki deja mutu malamu. Nzambe ayokaki libondeli ya mofutisi mpako. Pe Nzambe ayokelaki ye mawa. Nzambe ayokelaki mofutisi mpako mawa. Me Farisé te ndeko na ngai. Yangona toli oyo ezali pona ngai na yo ndeko na ngai. To pona ngai na bino bandeko na ngai, bandeko na ngai libota na Nzambe. Bato oyo bolingaka makambo ya Nzambe, bato bolingi Nzambe. Toli oyo eza pona biso. Nzambe tata na biso azo conseiller biso, azo pesa biso toli, azo pesa biso lolenge ya malamu, lolenge koki na biso kokozala. Lolenge koki na biso tozalaka. Nzambe azo pesa biso lwake tomikitisaka. Po mutu oyo mikitisaka Nzambe ye moko atombolaka mutu wana. Mutu oyo mikitisaka Nzambe ye moko atombolaka ye. Me mutu oyo mitombolaka ye moko. Totolobaka kaka mutu oyo amikumisaka ye moko. Nzambe asalaka nini? Nzambe akitisaka mutu wana. Yona ndeko na ngai yo zolanda ngai. Conseil nga nazopesa yo. To conseil na biso, eza conseil na biso tomikitisaka liboso ya Nzambe. Tomikitisaka liboso ya Nzambe, tomimona epa ya Nzambe, tomimona ete toza pamba. Biso moko tomikoki te. Ndeka liloba na Nzambe zoloba na biso ete makasi ya kibomutu eza pamba. Me tosengaka ntango nyonso lisungi ya nani? Lisungi ya Molimo Mosantu. Lisungi ya Molimo Mosantu. Yango nde tosengaka. Po makasi ya kibomutu ezali pamba, mayele ya kibomutu ezali pamba.
tumimona ete toza pamba na miso na Nzambe, tumikitisa na miso na Nzambe. Nzambe apesa biso lolenge na ye na nzela ya lisungia Molimo Mosantu po te tokokisama. Lolenge Nzambe tata na biso azolingela biso, tumikitisaka liboso na Nzambe, pe tumikitisaka liboso ya bajalani na biso, ya bandeko na biso, pona koluka ezaleli ya malamu, ezaleli oyo Nzambe tata na biso azolingela biso. Po ezaleli ya malamu yango Nzambe azolingela biso. Bizaleli ya komikitisa, bizaleli oyo ya mofutisi mpako, kasi bizaleli ya farisé te. Po tozana mukili awa, mukili tozana bato ya ndenge, bato tozana baona mukili basana ya ndenge na ndenge. Bato mosusu baza bana na Nzambe, menanu ba comprendre makambo ya Nzambe te. Bazaka na bizaleli oyo ya farisé, bazaka na bizaleli oyo ya farisé. Malgré aza mwana na Nzambe, mais azana bizaleli ya farisé. Malgré akendaka église, mais azana bizaleli ya farisé. Bizaleli oyo ya komikumisa, bizaleli oyo ya komonaka bato mosusu pamba, bizaleli oyo ya koakizaka bato mosusu, ya komonaka bato mosusu ta mosusu ozomonaka bato mosusu wake bato mosusu bayibi koteya te, yo kaka ndimi toyibi koteya. Bato mosusu baza na nguya te, yo kaka ndimi toza na nguya. Ndimo oza na nguya ya kokwesa bato. Osili mutu loboko mutu akwei. Bongo siko otili mutu loboko mutu akwei, esike mutu yango abiki te. Esike mutu yango abongoli motema te. Oza na nguya ya kokwesa bato. Senga pe Nzambe apesa yo nguya ya kobikisa bato. Oni otili mutu loboko mutu yango osili loboko mutu yango ezala mutu yango akokwea tika sa abika. Ezala mutu yango akokwea tika si mutu yango abongola motema. Atika bizaleli oya pamba, azo bizaleli oya malamu. Po tozana bato mosusu na mukili, bato mosusu o bamunaka bato mosusu lwaki, bato mosusu bayibi oteya te, bato mosusu bayibi makambo ya Nzambe te. Kaka ye kaka ayibi makambo ya Nzambe, ye kaka ayibi koteya. Alingi ye kaka azala liboso, alingi ko reconnaître bato mosusu te. Eya utu mutu yango azana epakolami ya Nzambe oyo pe bato mosusu bazomona, mais tant musu olingi ko reconnaître yango te epakolami yango oyo zomona epa ya mutu to epa ya bato oyo tant musu bakoyibi kosalela pe Nzambe, mais tant musu ozolinga ko reconnaître epakolami na bango te. Olinga tant musu ozalaka yo moko ne sika wana yo zali ozomona bato mususu pamba, bato mususu baza pamba, baza na tina te, yo kaka ndimi toza na tina. Bizaleli wana ndeko na nga, so ozorumela na bizaleli wana kati na yo, eza bizaleli ya farisé. Eza bizaleli ya farisé, yango ndeko ezali tolinga na zopesa bizaleli ya farisé, e koki na biso na bizaleli ya farisé, to boya bizaleli ya farisé. Bizaleli oyo ya komonaka bato pamba, bizaleli oyo ya kokizaka bato mosusu, ya komona bato mosusu wake bato mosusu bayibi eloko te, bato mosusu baza na tina te. Bizaleli wana ya farisé, totika bizaleli wana ya farisé. Tozo bizaleli ya malamu, bizaleli ya komikitisa. Tozo bizaleli ya malamu, ya kozala na relation malamu na Nzambe. Ya koluka pe relation malamu na bajalani na biso tozana bango na sena moi. Ndeka tozoloba ete relation baswanaka yango. Koswani relation. Tozomona ete mofutisi mpako alingaki toujours relation na ye na Nzambe ezala malamu. Yango na albakiti, yango na mikitisaki. Albakiti Nzambe yokela ngai mawa ngai mutu na masumu. Pe Nzambe ayokelaki mawa. Ndenge moko pe awa na sena moi. Biso pe ndenge moko. Tomikitisaka na miso ya Nzambe. Tomikitisaka tango nyonso. Oyo eza konsenga nazopesaka libota na Nzambe, nazopesaka bandeko nyonso oyo balingaka makambo ya Nzambe. Eza konsenga nazopesa. Toluka relation malamu na baninga na biso. Tomonaka baninga na biso pamba te. Tomonaka bango te lwaki o bango baza na tina te. O yaza na valeur te. Moninga na yo aza na valeur na miso na Nzambe. Moninga na yo aza na valeur na miso na yo. Po eza na pamba te Nzambe atie pembeni na yo azala pembeni na yo. Ya wana pesa moninga na yo valeur, pesa mojala na yo valeur, po aza na tina na miso ya Nzambe. Bizali ya malamu nga nazolobela. Après nazoloba ete relation ya malamu, nazobandela bien ke relation malamu bandeko na ngai kati na Nzambe, relation ya malamu, relation ya busolo, relation ya hypocrite te, relation ya hypocrisie te.
relation pete ke loke oyo ya disu kun chalukaya yango tinga nazo lobila relation wana te bandeko zo ba relation ya malamu po na ba relation mususu ta mususu ozo vanda na mujalani na yo mutu bozo vanda na eta mususu kote mususu ozo linga ye kote mususu ozo linga yiti relation wana ezali relation ya disu kun chalukaya ezali relation moko ya mabe zumuna ezali wala mutu mo kote mususu wa ozo linga ye kote mota mususu moko omibimisi wa golilo wala olingi ye metam moment moko otem so omibimisi wala tem so oyini ye siko yo mutu moko ozo yeba na tili wake suki oza lolenge nini ezali waka mutu azana deux faces siko suki mutu azana deux faces epai na nzambe ndiko nanga soko oza mutu ya lolenga deux faces epai na nzambe ibango ke epai na nzambe mibungisaka disa tango oyo okoma na face moko mibungisaka disa tango oyo okoma na face moko epai po nde toza na sena moi awa toza pona libela te toza pona éternellement te toza lokola bato oyo bakei na mobembo bongo bakozonga na mboka na bango biso bana na nzambe ne toza na mobembo na biso wana so tosisi mobembo tokozonga na mboka na tata ndeka yimo nkula lobaki yango na mokana na Jean nake ko bongisela bino esika suki na kei ko bongisela bino esika na kozonga lisusu kozwa bino po ete esika ngana kozala bino pe bozala wana lokola tozali wana mobembo ndeko na ngai yongana ndeko na ngai mitala malamu lolenge nini ozali ozali lolenge ya bato oyo bazala lokola bato oyo bazala deux faces bato oyo bazolinga baninga na bango na bolingo ya hypocrite bazolinga baninga na bango na bolingo ya hypocrisie na bolingo ya disuku tsalukaya kote mutu azoloba maloba malamu na munoko na ye me mutema na ye ezokana makanisa mabe devant mojalani na ye bolingo wana eza bolingo ya disuku tsalukaya eza bolingo ya nzambe te ndeko na ngai so oza na bolingo ya lolenge wana kati na yo changer déjà wana tango epesa milio wana toza na temps ya ngulu ndenge ngulu epesa milio changer déjà olingola bizalili wana kati na yo po soko changer te bizalili wana ndeko na ngai ekomema yo na lifelo bizalili wana ekomema yo na lifelo litomba nini ekozala na mutu wana bakopesa ye mokili mobimba na biloko nyonso eza na mokili litomba nini ekozala na mutu bapesi ye mokili mobimba na bisengo mokili yango na babia mokili yango bapesi yo yango ebongo siko na sima yango ali bomoi na yo ekende na lifelo litomba nini yo kozwa ndiko na ngai wana bomoi na yo ekende na lifelo litomba nini yo kozwa omoni onteke eza na litomba te yangona tango epesa mili biso tango epesa mili ngai na yo ndeko ya ko changer ba caractère na biso ya ko changer bizali na biso tozwa bizali ya malamu ya ko soigner relation ya malamu toza na ba relation malamu na baninga na biso na bajalani na biso ba relation oyo esepelisa nzambe relation bina oya busole ya mutema malamu ya mutema ya hypocrite ozovana na muninga na yo kote musu ozolinga ye kote musu ozolinga ye te wana eza relation te ndeko na ngai eza relation moko eza relation moko ya mabe relation oyo ya kumikumisa ozomona bato musu pamba ozomikumisa ozoko akize bato mususu baza pamba bato mususu bayebi te bato mususu baza na tina te yo nde mtu oyebi yo nde oza na tina nyonso wana ezali pamba na misu na nzambe ya omoni ke farisé ya asalaki losambo wana ya asalaki omoni te nzambe losambo na ye nzambe andimaki losambo na ye te me nzambe ayoki losambo ya mufutisi mpaku po yaki losambo moko ya busolo losambo ya komikidisa yango na pe biso bana na nzambe biso bato wana sena moi kozala mwana na nzambe te liyo bana nzambe yaki pona yo ndeko na ngai liyo bana nzambe yaki pona mutu nyonso awa na sena moi ezala olingaka makambo ya nzambe ezala olingaka makambo ya nzambe te ezala oza mundimi te liloba na nzambe eza mpona yo oyebaka yango eza mpona yo ezala kuti oyinyoraka makambo ya nzambe mpona kozanga koyeba na yo me yeba yango ke liloba na nzambe eza mpe mpona yo conseil oyo eza mpe mpona yo conseil oyo tozwa ezali ya malamu
ezali liwa ezo utepa ya nzambe, ezali liwa ya kumikitisa, ezali liya malamu ya kumikitisa liboso ya nzambe, ya kumikitisa liboso ya baninga na biso, ya koluka relation malamu na baninga na biso. Osali moninga likambo eza ya malamu te, senga ndeko wana bolimbisi oyo osali likambo ya malamu te. Yo pe mutu basengi bolimbisi, ndima bolimbisi wana, limbisa mutu wana oyo asengi bolimbisi. Posko olingi kolimbisa te, mikumbana siko nzambe akotengela ngo epai na yo mutu boye kolimbisa. Po yo mukolo nzambe azolimbisa yo na mabe to na baerere oyo ozosalela nzambe azolimbisa yo. Yango yo pe so basengi bolimbisi, yo pe fo limbisaka. Ndenge nzambe azotinda biso. Pe nazo conseiller susu bato mususu awana mukili, bato mususu ezana bato mususu loki basalili malamu. Ne siketi fala asenga merci, tant mususu pe mona pe asengi pe merci pete. Bato mususu na mukili baza ba ingrat. Ba ebite eloko nini o bazo benga malamu. Yango na ndeko na ngai, ndeko mwasi, ndeko mobali, nazo talisa yo o comprendre po sosola. Malamu ezali ko courager mutu oyo asali yo malamu po lobi a continuer su ko sala yo malamu wana. Yango na tina ete tosenga merci. Osengi merci po ozo courager mutu asali yo malamu po lobi su asali su malamu wana. Yango na tosenga merci. Tosenga nzambe merci tango nyonso pona nini pona bulamu oyo nzambe azosalela biso. Nzambe azobatela biso, azopesa biso bonne santé, azobatela bandeko na biso, azobatela église na biso, azobatela ba collègue na ngai ya musala, azobatela famille na nga, pe azobatela ngai moko. Yango tina eti nazobatango nyonso nzambe merci. Pona bolamu nyonso yozosala pona biso. Yango pe na merci wana nazopesa nzambe, yango pe ezokourager su nzambe asalela nga su makambo su ya malamu su koleka. Na onga nazosenga te. Onga nazosenga te nzambe asalela nga yango pona merci wana nga nazopesa ye. Yango tina ya merci yango wana. Soki ni mutu asali yo malamu, senga mutu wana o asali yo malamu senga ye merci. Po lobi akosalila yo su malamu koleka. Na mpona merci wana yozopesa ye. Soki yo nde osalili mutu likambo ya malamu te, senga mutu wana bolimbisi. To senga mutu wana pardon. Po pardon ezosala ete esika relation linga kobeba. Esika relation linga kokatana. Na nzela ya pardon, relation ezongi lisusu malamu. Bondeko ezongi lisusu malamu. Esika na bondeko linga kobeba, relation linga kokatana bondeko ezongi lisusu malamu. Ezonga malamu na nzela ya pardon. Na nzela ya kosoigner relation ya malamu. Ndeko na ngai. Relation oyo ya malamu ya kumikitisa. Kumikitisa katango nyonso. Tumikitisa epai na nzambe. Tumimona ete tozali pamba. Tumimona ete biso moto mikoki te. Tumimona ete makasi ya kibomutu ezali pamba. Tosenga makasi, tosenga lisungi ya molimo mosantu, lisungi ya molimo. Ndenge makomizo bana biso. Tosenga katango nyonso lisungi ya molimo mosantu. Pe toluka kimia epai na bajalani na biso. Toluka relation malamu na bandeko na biso, tozana bango. Tozana na relation, tozana na bizali ya farisé te. Bizali wana oyo ya kokitisa batu mususu, bizali oyo ya kokize batu mususu, ya komona batu mususu pamba, bizali wana yango te. Tozana bizali wana te ndeko na ngai. Biso tozana bizali ya malamu. Yango na bandeko na ngai bino nyonso oyo boyoki ba information oyo ya bokonzi na likolo. Boyoki ba mateya oyo ya sango malamu ya Biblia oyo nazopesa bino nyonso bozoyoka toli oyo en tout cas nzambe apambola bino, apesa bino susu makasi koleka, pe apesa bino mayele pe boyebi ya kososola toli oyo. Pona yebi ete ezana pamba te nzambe atie basakoli na ye awa na se na moi. Po liloba ya nzambe lobi na biso ete kundima eyaka na nzela na koyoka nini maloba ya nzambe. Soki mutu azali koyoka liloba ya nzambe, yango nde komemela mutu wana andima maloba oyo azali koyoka. Wana ya kondima maloba wana, yango nde komemela mutu wana andima nzambe. Wana yo kondima nzambe, yo okomona bolamu ya liloba oyo, okomona bolamu ya nzambe na nzela na kondima. Bandeko na ngai, tomijimbisama te, tokosama te,
tolukaka ntango nyonso relation ya malamu. Relation malamu ememelaka mutu lipamboli. Relation malamu ememelaka mutu kimia. Relation malamu efungolelaka mutu ba porte. Tango musu lika musu wana yoyebaki te na nzela ya mutu mususu wana oyo osali na relation malamu okoki pe kozwa pe wake contact moko pe ya malamu lwaki opambolami pe. Ozomona ngo relation malamu yango nazosenga nazo préciser que relation ya malamu relation moko ya busolo relation ya hypocrite te ya disuku nsaluka ya peti mais relation ya malamu yango nazoloba o nzamba azosenga biso bandeko na ngai nzambe apambola biso nyonso tosili koyoka sango malamu oyo nayebi ke nzambe akosala susu mingi ya koleka na bomoi na biso mpona lelo information na biso ya bokonzi na likolo tosilisi yango awa tobondela na kombo na Yesu Masiya. Seigneur topesi yo merci po tozali malamu tika ete nzambe tata kombo na yokumisama eza na lokumu bandeko nyonso basili koyoka liloba oyo yawe nzambe tika ete mokonzi liloba oyo efana na mitema na bango yawe nzambe po te bazwa implice mokonzi po te bazwa bomoi mokonzi pe bazwa bomengo ya liloba oyo o nzambe tata topesi yo merci mpona ntango kitoko oyo nyonso yawe nzambe mokonzi atoli na biso ezala mpona lokumu na yo nzambe tata na kombo kitoko ya mwana na yo Yesu Masiya nde biso baso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Nzambe apambola biso, nzambe apambola bino nyonso bandeko na ngai libota na nzambe, apambola bino, abatela bino, apambola ba entreprise na bino, apambola nyonso oyo bozali kosala, nyonso epambolama na kombo na Yesu Masiya. Pona lelo ba information na biso ya bokonzi ya likolo, ba information na biso ya bokonzi ya nzambe, pona lelo tosilisi yango awa. Merci.